Donc voilà, là tozo progresser sikoyo, touti vers entrée ya boulevard Lumumba et maintenant tozo progresser sikoyo vers arrêt Mangobo. Arrêt Mangobo, bozomona bino mo misala ndenge ezosalama. En tout cas, bana mboka baza vraiment na esengo makasi, baosepela parce que tozomona béton, béton vraiment. Donc basala yango mpena béton. Boye nde ezalaka, macadam ekorumela, ekozala mpena malamu mingi. Alors soki batie kaka na lolenge moko ya bongo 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 bongo, en tout cas ekozala mpena malamu mingi te. Donc kosala mosala une fois pour toutes wana mpena ekozala vraiment bien. Mesdames et messieurs, chers amis internautes, chaîne ya Biso Podcast, en tout cas un grand merci à vous pour votre soutien et na ndenge vraiment botala émission et badécouverte, bamagazine ebandeli ntina suka. En tout cas esala biso mpena malamu. Ndenge bana bino kaka bokende toujours kos'abonner massivement na chaîne ne bolinga makasi, oke ntina cloche ya notification, comme ça baémission tout on a parlé pas tshomoleli émission ekoti. Tomona bongo. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Mesdames et messieurs, chers amis internautes, chaîne ya Biso Podcast, en tout cas un grand merci à vous pour votre soutien et na ndenge vraiment botala émission et badécouverte, bamagazine ebandeli ntina suka. En tout cas esala biso mpena malamu. Ndenge bana bino kaka bokende toujours kos'abonner massivement na chaîne ne bolinga makasi, oke ntina cloche ya notification, comme ça baémission tout on a parlé pas tshomoleli émission ekoti. Tomona bongo. Et puis un grand merci aussi na équipe technique na nga na nsima caméra, naza bongo toujours na ndeko ingénieur José Mbungu moi pour cette belle image. Le trio d'enfer, boss Roni Malundama ainsi que Yannick Malundama et King Malundama mpena baboss na biso basolaka bien kaka ndenge ezala. So Kini 24 ye lisusu kaka ndenge ezalaka. Un grand merci mos mama Matatima 001, héros dans l'ombre, mon frère Charlie Wayingo. Un grand merci aussi à mon papa Simon Foka Sati à Paris et à maman Cécile ndenge ezala. Voilà, internaute, lelo naza bon awa na toujours na district ya Tshangu vers boulevard Kimbu. Alors bomonaki nazalaki na Kimbuta, nakolakisa bino lolenge nini ebebaki. E population balelaki nzela ezosimba te, nzela ekomi bongo batracasserie ya makasi mpo na koleka kutu okoma vers Sainte Thérèse, route ezalaki susu malonga te. Alors ndenge bakonzi bayokaki bongo bamessage ya population, batalaki yango, parce que ya biso podcast, chaîne oyo, bato balanda yango vraiment makasi. Bato balanda yango, même bakonzi ekɔtaka ntina bandako. Alors c'est pour cela lelo bomoni bongo misala ezosalama na boulevard Kimbuta. Derrière moi eza bongo boulevard Lumumba. Derrière ndeko José Mbungu eza bongo boulevard Kimbuta. Donc Kimbuta wana, moto apesa yango bongo papa na biso gouverneur ya kala na nkombo ya biso André Kimbuta yango, maboko pembe. Alors yango naye kolakisa bino lolenge nini misala ekomi kosalama awa na boulevard Kimbuta. Donc voilà, tokotambola na ndeko cameraman, parce que ye moto aza mpena babilili ndenge ezalaka kaka. Tokóma ntina coin ya Mangobo. Donc awa naza na coin na entrée ya boulevard du 30, pardon, boulevard Lumumba. Alors nazoke siko vers Mangobo. Donc vers Mangobo, nalakisa bino lolenge nini misala ezosalama. Nde alobaka kaka, TV eza radio te. Tolanda ngai na bino. Merci. Biso na biso, suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin. Voilà, et puis bozomona bino moko misala ndenge ezosalama awa na Kimbuta. Tomoni déjà babwaki déjà misala ezosalama, ebandi déjà. Toyebi ke population congolais to mpe bana ya Njili, bana ya Tshangu bazala vraiment na kosepela makasi. Bino bozomona ndenge mosala ezosalama malembe malembe pour que population ya Njili to mpe ya Tshangu bazala bongo satisfait. Eh ben voilà, misala yango oyo ezosalama, tozomona lisu likolo lisu na babino kaka. TV eza radio te. Donc voilà, tolanda, ozala mpena malamu. Merci. Bozomona bino moko baboulot ezosalama. Donc voilà, merci beaucoup. Suivre juste après. Merci. Koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi. Mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Mingi ya koloba, koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali. Donc voilà, na nfc bino kaka naza na district ya Tshangu, précisément na commune ya Njili, vers boulevard Kimbuta. Donc Kimbuta oyo eza nkombo ya ancien gouverneur ya ville province ya Kinshasa, papa na biso Gentini, pardon, papa na biso André Kimbuta yango. Donc yango bapesaka nkombo. Awa ezalaki mpena mabele, ezalaki mpena mabele. Alors naza na mwana Njili, nasola na ye nde amoni keno nzela osala esengo nini aza yango, eza mpena malamu mingi. Mbote papa. Mbote. Kombo na ye? Kombo na ngai Exaucé. Osa afandi wapi? Nafandi na Njili, quartier 3, quartier 3 na avenue Luputa. Merci beaucoup, ndeko Exaucé. Lelo tomoni yo awa ozotambola très à l'aise nde basala macadam ya Mbuta ndeni. En tout cas, nde bazobongisela biso macadam oyo, esali biso esengo mingi, parce que koma kosala biso mpasi totala mwa raccourci oyo tozalaki nango ya kokota mpona koke korelier baligne mosusu ti Sainte Thérèse, ezalaki kobeba makasi. Donc initiative oyo bazwi, malgré mosala ewumeli, mais quand même initiative oyo bazwi ya kotiela biso temps, eza initiative moko malamu, ekowumela makasi. Toza vraiment na esengo makasi kopesa mpe avenue oyo, vraiment couloir oyo kopesa yango susu pouvoir makasi ndenge ezalaki liboso. Donc yango wana toza vraiment na esengo makasi mpona réaménagement ya couloir Kimbuta oyo. Donc tolobaki na boza mpe na esengo makasi, bino bana Njili. Ouais, en tout cas ya kokosa eza te. Donc toza vraiment na esengo makasi, toza vraiment na esengo mpo tronçon oyo yango ereliaka ti ba Sainte Thérèse. Donc toza lokola na deux entrées: entrée ya quartier ya kala ekokangama, oza na raccourci ya kokota na deuxième entrée. Voilà, malgré misala ezorumelama, ezosalama nango mpe. Et maintenant, conseil na kopesa, surtout mingi bacanalisation oyo tobengaka bongo baterrasse, bato bazwaka bapoubelle na bango, baye kobwaka na terrasse oyo, eza keno mai. Soki mvula ebeti, mai aleki ti ake na rivière Njili. Mais soki basaleté eza na kati, mai ekokota so mona béton wana ebebi. Bokomo condamner l'État congolais, surtout mimi olinga gouverneur aza malonga te, boye bomo bilo mwa ndenge wana. Mais papa na biso Daniel Bumba alobi keno Kinshasa ezobonga. Bato babwaka bapoubelle, conseil na kopesa bango? Bon, neti nga, mpona couloir Kimbuta oyo, na banano ebandeli, couloir Kimbuta oyo na kala, ntango toyebaka, ezali couloir moko place mai ebandaka kotonda mingi, ebandaki vraiment kotonda mingi. Alors nde batia baterrasse oyo, cause mosusu mpe ya bongo bamacadam oyo baosala biso eza baterrasse. Baterrasse batia biso baterrasse na biso, biso bapassant, biso bacongolais, biso totekaka pembeni na macadam, tokomisa terrasse ekoma lokola poubelle, kobwaka bamatiti, bakobwaka basachet, basaleté na kati. Alors soki matiti déjà etondi na kati ya terrasse, eke ekomi bouché, donc moyen mai eleka eza te. Mai osenga eleka na Prince, ntango eleka na Prince wana, ekoendommage Prince. Yango na conseil eza ke to batekaka bapembeni na bamacadam, bato bafandaka pembeni na bamacadam, bazwaka au moins initiative ya kosaka matiti. Eza nango mpe grand chose te, eza nango rien, eza bonne volonté na biso bacongolais nde ezangaka biso. Mais en tout cas, conseil eza kaka ke basunga maire ya ville ya Kinshasa na makambo osala. Donc bazwa matiti na bango, balukaka place nini ya kobwaka yango, parce que soki ozwi, obwaki matiti na terrasse, terrasse ezala bouché. Ntango ezala bouché, ezwa mai ezongisa na baavenue soit na Prince. Ntango ezongisa na Prince wana, le ekoendommage Prince, soit obebisa mpe avenue. Donc conseil ya moke bapesa bango yango wana. Merci beaucoup, chers amis téléspectateurs. En tout cas, mwana Njili ndenge ati kopaza pena teke mpona macadam to mpe boulevard Kimbuta. Alors bango baza bato moko boye, tokoki kosabotaka bango te, kotika bango te, parce que atika déjà kombo, donc eza déjà signature na ye, André Kimbuta yango maboko pembe. Donc André Kimbuta, boulevard yango oyo. Lobi mpe tomona mpe ya papa na biso Gentiny Ngobila, lobi mpe tomona mpe ya papa na biso Daniel Bumba Lubaki oyo aza bongo actuel gouverneur ya ville province ya Kinshasa. Papa na biso Daniel Bumba Lubaki, nabengaka ye mon papa, nabengaka ye mon papa. En tout cas, ekozala mpena malamu mingi soki tomoni mpe baboulevard esalama salama ndenge wana, ezala bien. Ndeko Josu Mbungu, tozopusana, tolakisa mpena ke non, misala ezosalama. TV eza radio te. Merci, juste c'est vrai. Merci. Biso yango yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, moninga na ngai ya motema. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Mingi ya koloba eza te. Ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata. To tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata. Esengo na ngai ya libela, moninga na ngai ya motema. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata. Esengo na ngai ya libela, moninga na ngai ya motema. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga. Ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti, nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga. Ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai kende liboso, tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti, nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga. Ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti, nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti, nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga. Ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Donc voilà, là tozo progresser sur tout vers entrée à boulevard Lumumba et maintenant toujours progresser vers arrêt Mangobo. Arrêt Mangobo. Kozomona bino mo misala ndenge ezosalama. En tout cas, bana mboka baza vraiment na esengo makasi, baosepela parce que tozomona béton, béton vraiment. Donc basala yango mpena béton. Boye nde ezalaka macadam ekorumela, ekozala mpena malamu mingi. Alors soki batie kaka na lolenge moko ya bongo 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 bongo, en tout cas ekozala mpena malamu mingi te. Donc kosala mosala une fois pour toutes wana mpena ekozala vraiment bien. Nde bozomona bino moko. Boulevard Lwemba, Lwemba asalaki yango mpena beton, epesi mpena kitoko makasi avec un partenaire idéologie. Alors lolenge moko mpe bazosala awa na boulevard Kimbuta, Kimbuta ya ancien gouverneur ya ville province ya Kinshasa, papa na biso André Kimbuta. Yango yango sikoyo bozomona, parce que nzela oyo ezalaka mpena sable, ezalaka mpena sable. Et puis bamituka bozomona bongo, nayebisa bino, na loboko na ngai ya mwasi vers quartier 1, eza bongo ezowuta bongo Kimbanseke. Alors baoyo bazowuta bongo na se bazomata, parce que na miniti oyo eza kaka bande moko, na miniti oyo kaka bande moko, parce que nzela nanu esili te. Donc baba biloko ya kitoko balamba yango malembe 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 malembe. Donc bana Njili, bozala na bino na bobangi te, nzela na bino ezosila. Nde tozomona lelo Njili vraiment ezodévelopper, ezozonga lisusu ndenge ezalaka kala. Lelo tozomona bongo baotongela biso omnisport na terrain ya Sainte Thérèse wana. Tozomona bongo, bomona ye mokolo oyo nakenda kosala bongo émission na quartier 5, na couloir ya UDL wana, bomonaki lolenge nini baosala bongo macadam. Tozomona mpe bongo kobanda Lwemba ti Maître Croquet Martin. Boyebi Saint Martin ezalaka zelo, mais nazalaki na Saint Martin na nalakisaki bino ndenge ezalaka. En plus ndenge ezokóma mpe nakokende susu wana, nakolakisa bino, ekozala mpena malamu mingi. Bomona ndenge bazotonga vraiment banzela. En tout cas, coup de chapeau na tata mokonzi ekolo ya mboka Congo, papa na biso Mukwa Tombolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo tobengaka mingimingi Fatshi Béton, et puis na bato na ye ya gouvernement. En tout cas, esali mpena malamu mingi, parce que capitale faut ezalaka miroir, capitale il faut ezalaka miroir. Mopaya kouta mosika, ntango akoya bongo na capitale, azomonaki te awa mpena capitale. Ntango okende mpe na baprovince lokola bacongo Central, lokola babandundu, azomonaki no te na awa mpena aza mpena na libanda ya capitale. Voilà, boye nde ezalaka. 24 communes il faut etongama, parce que na ville province ya Kinshasa toza na 4 districts: toza na Mont-Amba, toza na Lukunga, toza na Funa et puis toza na Tshangu. Alors na ville province ya Kinshasa, bacommune, toza na 24 communes, toza na 24 communes. Alors tolingi 24 communes awa mpena il faut ezala mpena na lolenge oyo mpena esengeli ezala. Il faut vraiment ebonga ndenge papa na biso Daniel Ebumba Lubaki azoloba: Kinshasa il faut ebonga. Tozomona misala ezosalama. Ndeko Josue, topusana nde ezala kaka. Merci. Ya koloba eza te mingi, ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga. Voilà, chers amis internautes sur YouTube, il y a Biso Podcast. En tout cas, un grand merci à vous. Nayebi ke bozaki pena tuluku ya batu liboso ya etando eke na bino kolanda bongo magazine na lelo. Nakolakisa bino ndenge nini boulevard Kimbuta bakomi lisusu kosala yango, bazongeli kosala, parce que nzela pena ebebaki makasi. L'autre fois bomona tozalaki bongo awa na ingénieur Doba Sadisa, ndenge ebebaki. Alors lelo naye bongo na ndeko José Mbungu kolakisa bino lolenge nini misalama ezo misala ezosalema. Alors en tout cas, esali mpena bino kaka bokende toujours kos'abonner, kopartager, koliker, ekozala mpena malamu mingi. Bozala kidiba te, ntango omona émission ekoti, tindela mpe voisin to voisine pena bien. Quant à moi, votre humble serviteur Watakin 24, le lion de la presse congolaise, nazalaki bon awa na boulevard Kimbuta kolakisa bino nini misala ezosalama. Alors nazomona macadam yango awa kuna mpe bakolandela yango. Nzela oyo ake bongo, ake bongo district. District eza wana, district ya Tshangu ezalaka wana, esika bala police ya Tshangu, babureau na bango ezalazala mpena mingimingi wana. Et puis na ndeko Josu Mbongo, bamituka oyo ezokende bongo Sainte Thérèse, ezokende bongo Kimbanseke. Na loboko na ngai ya mwasi wana eza bongo quartier d, okende ti molomolo na wenze ya Mangobo. Alors derrière moi eza bongo esika nauti bongo na boulevard Lumumba, na coin ya Kimbuta, na esiko a place oyo natelemi eza bongo triangle. Eza bongo triangle oyo azokabola bamituka, azokɔta boye, azokɔta boye, azokɔta boye, ndenge ezalaka. Un grand merci à ndeko José Mungu pour cette belle image. Un grand merci aussi à le trio, donc le trio d'enfer, boss Roni Malundam, boss Yannick Malundam, boss Joking. En tout cas, boye nde ezalaka esika ya boss Yannick Malundama. Et sans oublier aussi maman na biso Laura Chou, maman ya bana ebele. Un grand merci aussi à mon sponsor privé, mon partenaire privé, mon vieux Charlie Wayungu ya maman Coco Matasima, 001 Héros dans l'ombre. Un grand merci aussi à les amis de Wata Kin 24, de Njili, de Kimbanseke, de Lemba, de 24 communes, donc partout dans la bino ya trop. Et bamasa nanga mpena batalaka nga, bato mpena bakomelaka ngai, esalaka mpena bien. Et sans oublier aussi Mufalu, donc mutualité de bana ya Lulanga, donc bana Lulanga lela bino ya trop. Donc bongo nakolobela bongo boulevard Kimbuta. Un grand merci aussi à mon papa Simon Foka, stati à Paris, ya maman Cécile Masango Molongo koda mboka, balobi ye mpena ma yebiki elala te kaka ndenge ezalaka. Et grand merci aussi à mon vieux Trésor Lutono de l'homme à 500 000 valise ya bilamba ya mama Laetitia Kandolo, famille Kandolo mobimba, napesi na mbote na lela bino ya trop. Merci, on se retrouve à la prochaine numéro, soki Yesu Masi azongi te. Bokomona susu Watakini 24 ba. Te bandeli tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe tata, esengo na ngai ya libela ah.